Bolingo na bato, lakisa bolingo na bato. Totika baparti pris yango na kati ya Finlande oyo. Totika bacaractère oyo ke bato église anaka bao bazalaka na ngambu na bango, bao mpe bazalaka boye. Guerre esalemaka entre baéglise to oyo kuna aza na haine ya oyo, oyo kuna aza na haine ya boye. Non, si réellement nous tous, nous servons un seul Dieu, tozala na bolingo, tozala na bolingo mpona toyeba na koimpacter bao baza tout autour na biso, parce que baza koaccuser biso mingi. Bato toza na kati na baéglise, balobi ke biso nde toobebisa mboka oyo na baconflit, na bajalousie, na baconcurrence, na bamakambo boye. Oke eza kotonga te. Soki oyo azalaki awa ke kuna akoma ennemi, babiloko wana nyonso tobannir yango. Ce sont les distractions ya diable. Tozala na amour, tozala na amour, tozala na amour. Tomanifeste amour les uns les autres, tomanifeste amour les uns les autres. Ça ne sert à rien tokendaka baéglise, bamona biso bato ya baéglise, mais toa na bolingo te. Ça ne sert à rien bamonaka biso keno tosimbi babible minene, mais toa na bolingo te. Ça ne sert à rien, ça ne sert à rien. Nous sommes les ambassadeurs du Christ. Toza baambassadeur ya Christ ici sur la terre. Todégage bonzambe, todégage bonzambe, todégage baqualité ya amour. Tozala na bolingo, bolingo na biso bana na Nzambe, unité na biso bana na Nzambe, bomoko na biso nde koinfluence mokili, nde koinfluence mokili, ekolakisa mokili ke non, modèle ya malamu yango. Parce que tellement ténèbre ezali kokóma de plus en plus fort, ténèbre ezokóma de plus en plus fort. Et soki baambassadeur de l'Éternel, place nyonso bozali, soki bino botelemi te mpona koloba: maintenant c'est le moment ya kodégage lumière, maintenant c'est le moment ya kopesa goût. Nde balobi ete nous sommes le sel de la terre. Babi toza mungwa ya mokili, toza mungwa ya mokili. Babi ke soki mungwa esili saveur nango, litomba yango eza esusu nini? Litomba nango eza esusu nini? Eyasi na litomba te. Donc cela veut dire que mwana Nzambe koyeba kopesaka goût, mwana Nzambe koyeba kopesaka goût place yo ozali, mwana Nzambe pesaka goût place yo ozali. Il faut ke bato baki autour na yo bayoka elengi. Tolongwa na kozala stérile yake ozoyebana te goût na oyo oza goût te, oza donc ndenge wana, ndenge wana. Non, mungwa, rôle nango ezalaka mpona kopesa elengi na biloko. E en dehors ya kopesa biloko elengi, ezalaka mpe na rôle mosusu ya koconserver biloko. Donc toza na capacité ya koconserver l'amour, toza na capacité ya koconserver kimia na bandako na biso, na bisika tozali, na baéglise na biso, na baentourage na biso, na mboka na biso.